Voilà bandeko balandi ya chaîne na bino oyo bolingaka oyo epesaka vraie information vraie et fiable ndenge bozali komona natieli bino video pembeni eza bandeko na biso ya ba M23 ba recrue ya ba M23 bakangi bango na kati ya ba camion donc ndenge bozomona ba camion wana milai milai wana na kati kifunda ya bato donc bato babombami na kati okanisa ke ba marchandise baza eh, marchandise eza na kati nzoka nde kifunda ya ba recrue bakangi bango na, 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 na frontière ya Zambie kuna kuna nde bakangeli bango balinga koya na RDC baya korenforce M23 deja barecri ya, M20, ya M23 balinga kokota sikoyo na République démocratique du Congo mais vigilant ezalaki makasi na frontière kuna bandeko na biso ya bazambia bakangi bango bakangi bango yango tozosenga na congolais nyonso ndeko fo kozala vigilant place nyonso ozali nakotiela bino video nakotiela bino video bolanda yango nyonso nakotiela bino video place nyonso oza il faut ozala vigilant il faut ozala vigilant parce que l'air est très très grave l'air est très très grave mungunia azosala le tout moyen possible acontinue kozwa bamboka mais biso bacongolais place nyonso toza il faut tozala vigilant omoni mwa mouvement moko boye ya suspect signale service de sécurité eza mpasi kamino wana nyonso bozomona kifunda ya bato baza na kati bazokota rdc baza na ngambo banani na ngambo ba M23 donc bamoni ke kote bazokoka lisusu korekrute te tika sikoyo tokende korekrute na bamboka bapays mosusu oyo eh, eza pembeni pembeni na frontière na biso mais Dieu est grand bakangami bakangami yo nano osabone te na chaîne oyo abonnez-vous à la chaîne youtube ekosala biso bien aime video aime video tala place bakomi ok aime video ekosala biso bien ekosala biso bien alors dans quelques heures nakoyela bino napesa bino station ezali koleka na est ya république démocratique du congo c'est grave hein? c'est vraiment grave makambo ezoleka na est ya république démocratique du congo bokozwa ba vraie information avec des images à l'appui donc abonnez-vous à la chaîne pour que orataka te bainformation nyonso oyo tozokopesa mpo na mboka na biso ya république démocratique du congo abonnez-vous à la chaîne activez cloche ya notification pour que à tout moment ntango tozosala live ndenge tolobaka ntango tozobwaka bavideo obanda koyamba yango mbala moko tokopesa bino station ya este ndenge makambo ezali kotambolela ndenge ezali kotambolela merci beaucoup tolanda nanu video bongo tozongela bino tolanda video ngai na bino ensemble bongo tozongela bino ya bato oyo bakangi na kati ya motuka ya monene tolanda Iwe, don't do, don't, don't. Do that. Don't move, don't Hey, move. don't, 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 don't. Go there, go back. Go back. Ah, no, go inside. Just go inside. Fresh air is there. You are very We'll shoot you the moment we start, we are going to shoot you. You are safe. How many are you? How many are you? How many? What? Okay, no problem. I'm comfortable. I'm talking one of. Hey, wewe, huyo mgala. Ah, hey, hey. Fresh air. Fresh air. No, mwenye traki. Mwenye traki. Ni mwewe? Stand still. Yeah, just stand still. No, just sit. Hey, guys, sit down inside. Just Sit down inside. Yeah. Sit down. Sit down inside. Go inside. You go and sit down. Go, go back. Go inside. Sit properly, mwela ule. Sit down. There's nothing about corruption. There's nothing about corruption. Look what you are doing. Look what you are doing.